Capage TV. Capage TV. bato mingi bakufi likolo ya kozanga koyeba ok ye moto apesi mokili forme mais akomisi biloko ya mokili ezwi avance koleka ekololi tika bu moninga eh. ntina ovivre vie eza nga amen soki nalongi mpa na nga vie esili amen ekontinue ezala te etali nga te eh. salelaka yo na temps oyo profitaka ntango oza tika boye pasta nde olobaka sikoyo eza ya yo après sikoyo eza ya yo te comprendre yango eh. miso akolata susi koleka kolia eh, nakomprendre te pasta mpo nini po comprendre miso elataka susi koleka kolia nde apesaka nzoto kilo mpo valeur eya eh. mais soki oyo miso emoni soki ayambi susi kolia ekomi likolo likolo eh. ekimisaka peti me nzoto eza na nzala me nzala eki ekimi ah. équipe nationale pourquoi ezwaka coupe te pourquoi yango ti bayebi bale te tala bato les jeunes bachampion babetaka kito kitoko bonora bao bayaka va bango te batikala na susi kapashi nazoloba makambo ya mikie eh, bapapa na kala babundela mboka baloba yango mpe balobi bakakoko bakembo bandayo mama eh. ata bopiaka bango kala basala eloko etikali ti kongo ekolongwaka na mokili ti fin du monde ekoya etolami bakolongolaka te baoyo bapesa yango tanke baza babebisa babebisa te soki bongo bopesa bango foti bana bino bobokola bakima bino na mbongo bobwaka bango te okontinue kopesa ti lelo bongo bato bapesa etoile coupe mpo na koreconnaitre bango ata na ba 500 dollar na bandambo mafi batikela mpo bakufa eh. piaka ya moto abonga soki akwezaka danger koleka moto azanga piaka libela tika boye pasta oyebaka te tomilengele piaka na tati yali piaka nauta nango nazalaka nango c'est ça zala na bomengo kweya nyonso ekoma mal à l'aise olaki na climatiseur ekoyi molungi ah. etokeli différent soki ozo comprendre nakomi ko naloba na yo lala na moto aza na mwa mbongo akokaka bangungi makasi abetaka nzoto koleka okolo ndako eh. ndako ngai mona misango lala C'est ça. Yo kobeta po mesana te ye azomona nyonso kaka neti étouffement bafrenenga bofungola bafenetre na okoka te eh, fo oyeba piakela totyeli ye data fufu elala aza toke tokoma mais soki ata ifa contrôler eh, oyo te eh, nakobela libumu mpa omeki mpe te likuitaki asandi mpo biloko ya malongi ekangami na ye tro ewuti na ye sikoyo Eh. azozongaka maleme maleme na pasi omona moto bongo akondaka makasi akufaka na susi sa eh, batinda ye eh, avc lokumu azalaki nango nyonso esila autaki na mituka malika moke kara azongi sikoyo mako makolo ah, esalaka bango susi nga ata natamboli santa makolo nauta makolo esali mama oyo oyebi challenger oyo challenger akamwaka nyonso akutaka nango te akotamba na mbongo akosomba motuka mama tine mo moto me ana mbongo ana mbongo aketi na poche mpo azomona yango raccourci mbe ndenge cop cop mais patron azalaka lofuli soki nakiti mabe na bato bamipesa minene na makambo ezanga ntina aza payebana te ah, osololi eh. babenda lokumu na makasi mpo balata ngo lokola ceinture ekoka ye te osololi biso totambola na bandambo ya lokumu mais tondima condition nyonso moyen te mama tout est vanité amen tout est vanité ko vanité tosalelaka bokonzi lokola mindele ah. président na bureau na poko akimi cross na midi omone na coin o président ye elmona babe bapesi mbote na bato nyonso eh, era ocomprendre soki bakamwa Okay, abila na normal. babourgmestre mosusu baleka lofundi kutu mako aleki bango na pouvoir mais bango basalaka yango te bourgmestre aza kami atya yango fume esali likambo baluki yo nana na nani wana oza commissionnaire koteka mapango ozokima bato kosa ba bango tolobaka osololi papa tolobaka bourgmestre amonanaka te oza bourgmestre wapi bambongo ekotaka ya wenze tomonaka ekendaka ekendaka wapi wapi comment soka bosenga na hotel de ville yo moko na commune oza na combien de wenze mais comment banzela kobeba bozalaka ya leta akopesa su mbongo Okoki kotambola te. mbongo bapesaka eza ya le- ya Ya leta leta. ah kapashi Eh, epeyi oyo bepeyi. nalelaka na biso tokoma koya na baide na biso talaka. ko tosala na gouvernement te Nde nalobaka. ozoyeba pena ke awa bafutisa esengi ta boye awa esengi boye awa esengi boye Eh. mais comment bokosala yango te botangeli ni nini batie bino na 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 nani nani bashema ya mikie comment boye kokosa mokonzi ya mboka mpo babisele C'est ça. manda babebisi manda mokonzi ya mboka nayebisa yo papa kapash Eh, naloba eh, yango eh, bien eh, depuis eh. kasavubu ti président faci président maba azalaka te so oyoki nga Ah. jamais so oyoki nga Tata moko te aboya bana ne balea. Tika boye. Mama ekaboleli ma mabe. Responsabilité apesi na boy kokosa ba bana. Baya bakola baza na souci ya vie na bango esima na mibali na bango koleka kobongola bale baleki. Mbongo awenza ndako azokata memeli moba mobali makambo eza gouvernement. Mokonzi ayebaka te akendaka mosala. Ye akendaka mosala soki azongi andimaka rapport ya maloba koleka verification. Andimaka rapport ya maloba. Akita ye moko makolo na changu. Il faut yebaka pourquoi totambola todendi bububu. Eza nini? Lelo totambola makolo. Kokamwa na yo ekosalaki baya komunga. Babangi. Et puis rigueur soki eza te ata olobi bando seka kaka. Tika boye. Kapage napesa conseil. Namona yango awa na mosala. Soki rigueur eza te nini? Nazo bano polele. Sans rigueur nyonso ekomarchaka te. Loi netikala na zamba. Banyama basakanaka te na rigueur. Namona yango. Soki osakani bakosala dégâts neti babongo. Namona yango. Soko yango banyama ka amikitisi. Omona bambwa te. Basimbeli te. Parce que moninga amikitisi. Mpo soki nasakani même oyo oyo bakosala nga mabe. Euti na bado bana bana tini ba fourmi. Tala même na banyawa. Hiérarchie supérieure comme tabenisaka apambolaka inférieur. Si si. Ate soki oyo moke akoya na eloko moke soki atemika atikeli ye. Namonaka. Échoué. Mama. Maître azala moto azobayaka lokola koi. Bosisi kokoma. Mama. Corrigé. Na chiffre ekomi kilo na maboko ya maître. Mama na mwana élève yo ke ekoma. Ezalaki nini? Ye moko atinaki likambo azobunga. Tokomaki nini? Ezalaki de mama. Bana soki balinga classe bakanga maboko. Maître c'était vite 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 wana kaka. Qui a répondu? Oh répondre mabe, oh répondre bien. Ça va. Glory to gloire, le 10 novembre 2024 na Madeleine. Botunanga nani akozala wana? Mama Lombongo. Aïe. Nzambe ye moko akozala au rendez-vous. Nabengi Bruxelles nyonso na Madeleine le 10 novembre oyo mosali na Nzambe akoya akoteya na loyembo. Bao nyonso balingi mpenza kokumisa Nzambe, toza na événement moko na mois de novembre oyo ekokotisa biso décembre pe année mosusu wana na bopete nyonso, na pepele nyonso et puis na présence ya Nzambe. Nzambe apambola yo, ba porte eza déjà disponible ya kofungwama, ba billets eza déjà disponible ya kotekama. En tout cas, ouverture de porte kozala na 17h. Na 17h tokokende déjà kotondisa salle ya Madeleine na bandeli lisusu le 10 novembre 2024. Que l'Éternel vous bénisse. Mbote na bango nyonso balandaka biso, en tout cas merci na bango bolandaka biso. Toyesaki bino que mama Kapashula azalaki na besoin ya ba caméra pe ba lumière. Merci na bato pe bakobouger bino, boyebi kaka nde tozalaka na ba numéro na biso ezalaka par-ci par-là. Biso totiaka cagnotte te, mais yo moko oyo pousse oyo bi te na sepelaka na émission ya Kapash, na sekaka elongo na nga ba stress ete ya ngai, zala na motema ya kotia liboko na litunga, osala bien mpo na lumière, caméra esala bien. Merci na papa Dioro, pa sungaka, pa soutenaka biso. En tout cas, pasta yeyo en très bonne santé. Ye haute tension ezalaka te, o sucre matie kiti ezalaka te, o ye pena glycémie ça va, tension ça va, wana nde pasta nyonso ezalaka nango pena kitoko. Nga naza pe kitoko, en tout cas nakomona na papa ya pasta oyo eza ya libanda kotia ngo na kati te, oyo eza ya kati pe kobimisa ngo libanda te po okosuka na mabele. Malgré biso tokoya na mabele, mais mikolo Nzambe apesa yo okufa avant te. Pasta, namoni omitali awa olobi ah namoni vraiment ndenge nakomi mutu akengelaka mi amikengelaka ye moko ava bakengela ye. Moni mbote na bango baolanda biso. Eh, bambote bayebi déjà ezalaka nango. Mutu nde foi moni bato mingi bakufi likolo ya kozanga koyeba. Ok. Ye mutu apesi mokili forme, mais akomisi biloko ya mokili ezwi avance koleka ekololi. Tika bu. Moninga, tina o vivre vie ezanga. Amen. Soki nalongi mpa na nga vie esili. Amen. E continue ezala te etalinga te. Salelaka yo na temps oyo profitaka ntango oza. Tika boye pasteur. Nde olobaka siko eza ya yo. Après siko eza ya yo te. Comprendre ngo bien. Miso akolata souci koleka kolia. Na comprendre te pasteur po nini? Po comprendre. Miso elataka souci koleka kolia. Kolia nde apesaka nzoto kilo po valeur eya. Mais soki oyo miso emoni, soki ayambi souci kolia ekomi likolo likolo. Eh. Ekimisaka petit mais nzoto eza na nzala mais nzala eki ekimi. Ah. So bato ebele bakomisa makambo eza futilité valeur ebomela bango nzoto avant. Amen. Soki bozo comprendre ka te bana changer méthode. Te osololi. Soki ozo comprendre. Eh. Ntango balobaka koluka koyeba mingi te soki oluki oyeba mingi okomona mabe. Eh. Sukisaka yo na place oyo bapesi yo valeur. Okay. Côté débordé tika. Amen. Yokanga bien. Naolanda ko. Okozala mokonzi mais makambo mosusu fosala tuna ba bato. Ah, parce que c'est important hein. Banzela ozomona tie baby baby. Surtout ça. Bana volonté kosala te. Baza na volonté. Quartier wana baosalisa nzela nini bakoloba mpona bampaka kala. Ah. Yokanga. Boza bakolo mboka mais bango ba bakolo quartier. Amen. Mais pays ya biso nyonso. Ezaka bongo. Mama, yana makambo mosusu fosala salisaka réunion. Bambiaka kala ba awa baza bana banani. Amen. Oye kosala eloko ekosepesa bato nyonso mais place na bango kope ekufi. Mais sungi majorité ya bato. Place ezalaki zamba, endo bikisa ba papa na misato, batanga te, ba vivre na chasse. Oyo otonga magasin osala nzela. Oui, eza pona terrain ko mboka pongo ke libo liboso. Bato wana misato yebisi bango nini na boboto pe funga mitema nzela tikala libela kito kitoko. Oye na kibokonzi ogangeli bango. Balongo pe babangi grade. Mais mabela nene bande bato bazaka nango ba bango. Mabele koka bango koleka kobongisa mbo mboka. Eh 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 au mystère hein. Pourquoi si ko yoka bango eh. Mama yoka likambo. Oh sololi. Pourquoi même bapoto ba mosa réunion? To en États-Unis wapi bendi ba fungule États-Unis libo liboso ba futa bango pa droit mabele. Et ça qu'importe hein. Mama nazo betelo cours série. Soko yoki. Moni ya solo. Oye kosomba lopango na quartier, oleki bango so na mbongo, ndako kotonga si étage. Benga ba papa kalo bakuta bango na kati. Sese bango réunion to kopesa eloko te, bamona kesa ko honorer bango. Ndako no kosimba maka te. Ezaka bongo ya pasta. C'est biso makambo ya mike. Eh osololi eh. Okuta na ba coup d'état te. Érosion moko te ekwesa ndako na yo. Kapash, sozo kama makambo na oloba. Nakomi. Eloko ezangi na Congo. Yango wana. Bomemi bapeta mosala te na bisika nyonso. Équipe nationale pourquoi ezwaka coupe te? Pourquoi? Yango ti bayebi bale te. Tala ba tous les jeunes ba champion babetaka kitoko. Bonora ba bayaka va bango te. Batika na souci. Kapash nazoloba makambo ya mikie. Eh, ba papa na kala babundela mboka. Baloba yango mpe balobi. Ba joueur ya kala. Bakakoko, bakembo. Babengaka bango mpe Bandayo, bamona mpe bakufa. esengo ya ba match, Mama. eh. Ata bopiaka bango Batiaka bango kala. ata na ba Basala délégation. eloko etikali ti Congo ekolongwaka na mokili. Ti fin du monde ekoya etolami bakolongolaka te. Bao bapesa yango tant que baza, babebisa babebisa te. Soki bongo bopesa bango faute, bana bino bobokola bakima bino na mbongo, bobwaka bango te. Okontinue kopesa ti lelo. Bongo bato bapesa étoile coupe mpona koreconnaître bango. Ata na ba 500 $ na bandambo ya vie batikela bango mpo bakufa. Eh, ya Tala ba leta. joueur ya kala soki omoni ndela ntango mosali Oleli. makasi. Eh, papa Ozomona Sololi, eh. bazokamba. Ba joueur misusu bakoma Kaka kolia yango. moko oyo. Comment papa na biso abetaka bala bato bazwaka coupe? Modèle ya papa na biso na Kisenzo yeyo, papa Lobilo yeyo. Kapash, fédération kofanda te mosusu bake te, hein? To Comment rémunéraka bopreparaka te, match ya mbongo Léopard na ebele. kitoko, misi mbongo ba joueur bakende kosala ba nini misika. Pourquoi bosasociaka ba bayebi likambo bien te? Bozwaka bato bayebi likambo te, bokoti bango na place. Ministre moko bayebi ni bale. Ni lointain. Mama, ye moko kutu ministre yango ata nzango abeta te soki mwasi. Soki mobali kutu abeta ata bili te. Eh, osololi, eh. Boke tiele makambo etali sport. Bapaka Akoloba nini? Bapaka basiliki. Azolanda big, aolanda sport na makomi. Bopona bato batoka na Na terrain théorie. bayebi schéma. Eh, osololi, eh. Kapash. Eh, parce tozwa mayele, eh. Mboka ebimaki tshudi. Obali mwasi moboyi kobala ki tshudi libala ebe ebebi. Babali Bokolelaka. basika, tokolelaka. Kapash nazo makambo mike. Natalaka Congo ai. Ok, bango nde ba monument pena bayebi nde jeu Kapash makasi. nazo betelo série. Ah, yango ya poto bakomaka ba coach, bakomaka honoré. Yango nayebisi yo. Yango namoni. Pourquoi likambo mosusu ekóma neti ata ba Liverpool mpe bima champion? Eh, faut ba Ebengi ba joueur ya kala, bakóma Kala. mikolo. Baye, Eh, ba jouissaka ba honoré bango. bango. Bapesi bango so bafongoli mitema, ba joueur ya terrain bakotana bango motivation emati, bokoganye. Eh, passe sololi ko. Côte d'Ivoire azwaki coupe, apolaki chez bango. Ayokaki soni, mais kobotola coupe. Ni basalaki, babengaki ba ancien. Nazoba makambo ya mike, totie na sport pembeni, tozonga na pays. Kapash, mboka eza ya biso nyonso. Nani bapesi mosusu avotonga, oza mokonzi, tuna. Ah! Koya na loma te, okomona mingai. Kibokonzi elati oyo na veste na lokuma miso ya bato, makambo ya kati bokoko mosusu bokokende moka moko boye bobungi koma likambo ya une heure du temps bosali 4 heures, mais yo nde oza mokonzi na likambo yango. Province oyo ngami na odirige, naza bourgmestre awa, gouverneur a awa, koma nake tala makambo moko ya kuna, me nabungi nze nzela. Mais nde ozodirige bango nyonso, odirige bango na biki na veste, mais na molimo bango nde bayebi. Yaka na botosi, tosa bango, bafunga mitema, makambo ekende no noki parce bokwesi Kongo. Ah, ndenge na ntango nayaka na galerie awa, naluka bapasta, bato bafondation bapaka na ngai awa. Yango. Mwa bamakasu. Bozwa mbongo na lokumu na titre, classe botia liboso, bobwaka bambiaka. Nyonso ebeba. Mama Kapasi, napesa conseil. Ata obungi ntina 100, soki okute place mikolo baza, oleki no bango na mbongo, kokaba bakobondela yo. Tosa hiérarchie na bango. Mokolo mosusu okabele mbongo te, humilité kaka, komikitisa ndenge opesi ye valeur. Oyo akoloba na butu avo olala, oyebi te, afungoli baporte. Kolo mokili ayokaka bango makasi koleka jeunesse ale. Bakoko na biso akala basambelaka te, me Nzambe atosa makambo tu baloba. Babima lokola bambikudi, me bakendaki église te. Pourquoi Nzambe agréa? Discipline eza. Makambo ezangi na RDC. Na comprendre, ezangi makasi. Nazoyi biso makambo ya série. Mobutu atonga bapont maréchal ezalaki na Congo mpona esengo ya pays. Makutanaka na bato ya Bakongo, asolaka na bango afa batonga pont. Basali ti bandima oyo atiaka teti. Sikoyo asali makambo tale, babenga mindele, bakangai na mola na molangi. Epuis okokanga molangi, bokei na ye sango soyesa bakoko, bokoma na tati, baaccident esalemi, molangi epasuki, azongi na place, bino botikali na liwa. Papa, sagesse ya pete. Ya pete opesi. Mema yango partout. Amen. Tina famille. Tika boye. Makambo mosusu bomona mingai na poto, okenda na loma. Okenda na loma. Otika tata mwasi na defo maloba, aza na mbongo kopia otemanaki bobebe, moto asimba oye tindele message ekokonsole mpo alemisa motema po te efungolo nzela. Okobeta 20 ans na poto ya mingai, me manto ekokosa biso na foto, oza lese te. Osololi. Bakoyoka. Osololi ko. Kapasi, tozotindika makambo ndenge ezokende. Obima mboka na défaut. Okenda na teti, obeta mundenge na bato okutaka kala, bayaya mama, bayaya papa, babeta na bango mundenge te. Tika mabe na bango esone. Mokolo mokolo soki abeti mwana te, bamoni babaka normal, oleke na age. Mokolo ata afingi mwana moke, ah, eza normal, bapeke foti te. Mwana moke efinga mikolo, motu soki kaka e mwana lisuma ye yeyo. Osololi makasi. Soki omikitisi na maloba, alobi no mabe, fanda nye, kende mpo topimele nyonso. Koseka na koseka noko na kotinda oyo oloba na ngai, nakanga na motema, na kotinda oyo eloko te. Me yo omake, tokotala oka na ovage noke po toboleka pia kobandi koloba biloba aloba. Bato ya quartier baki babeteli maboko, lobela bango, bandeko no balekisi depuis papa bino tomona bo boye. Ozwi lokumu na miso, oleki bango na mbongo na nyonso, me na kati kinzonzi kofanda. Okende mpo tokofage kokoma oyo komona kolela, ata obeti te mingai. Ebele baa na poto ti lelo bayebaka te nayela nini, naza na problème ya nani, mbongo naza na mosala na nga, koma po te ekomela nga ngai makambo na olobo. Makambo mikie. Misala pamba pamba oyo enyokolisaka nde efutaka na pa na pasi. Osololi. Misala pete, mbongo ebele. Moye wapi na kopona te. Tika atoki teke na milio, tomema saki ya bapusi otindika simi, onyokwami na nzoto mpo oselaka kotonda mokolo moko lobi nzala. Soki ozo comprendre biloko, fo leta yeba. Te, fa yeba. Osololi makambo moko yango. Namona ndako moko ya monene, bayaki kotonga yango na veni, esila te, nkolo nango akenda, asundola. Me bandako ya kikuku esila. Ezali. Tala moto yango mpe bamilio eleka. Kapage eya na makambo mosusu, okende otie teti, oki mama na libumu mpo libumu eleki nga, otie teti ya na basingi epekisi na basingi mosusu. Oyeba nzoto esonaka. Kapage, motu twaka na sixième sens, soki omemango na maseki, osala buzo, bokoyeba te. Osololi ko. Place mosusu okani okende moyeka malaise ye na comprendre te, noki vertige bo olingi oforce su vertige. Soki esali deux fois, ese funde ndisi. Tika. Troisième ekotika soki oke volonté na yo, soki okuti libabe eprevenaki. Oyo tooloba ya pete, pasta. Mosu olingi osala be mwana abwakelo eloko, abebisi elamba na nga, kozala so bato beta mwana bambata pa pa, asalaka yango te. Koma lelo nazwi likama molanga nakende, mwana asalika geste esopani elinga signe professionnel na nzela, mwana apekisi okende to elamba olingi olata yango te ya na deka kapasha par sa makambo ezokende kaka. Ezokende, pasta. Oyo todecortike kaka mokili. Ya pete. Ya na makambo mosusu, priere ekokata mosusu priere te. Meme Nzambe atosa ya kaisala, ya kaisala, ya Nzambe ya Nzambe. Koma kolo mokili ayaki, afutaki mpa pako, atengaki bazwa na mbi na mbisi. Mbisi wana azwelaki mbongo wa wapi? Fo yeba. C'est ça. Ah. Mbisi wana azwaki mbongo wapi? Seki moto ayaki kopeshe, abosanaki mbongo, ekwei mbisi na lokoso, adundi, nzoka adundi mbo mbongo atambolaki nango na pasi, ekangamaki na gorge. Mbisi aza ndoki, aleki su biloko te, akomaki mal à l'aise. Abimisi. Lokoso na ngai nalia pambo ekangi nde mbo mbongo ti aza kotamba na Yesu lokola asala banyama nyonso na bato. Mbisi azwaki miracle, ekokuta mpe kaka basengi ye mbongo, abia mbisi moko azalaka na mai, azalaka moto akolongola yango te, bokende bozwa pa na ye. Pierre soki nani, kende na mai, tala omona mbisi moko, abenge, kanga pa, zwa mbongo mpo na mbisi, kende, alongoli danger pa kota, Nzambe afuti mpa pako mokwesa bo abosana. So asengaki bato nyonso, asengaki pako na mbongo na nga. Nga sa Yesu chantage. Mboko ya mbisi, John, ya ngai yoka te. Makambo. Nazalaka na mwa mboko na ngai, napesaka Yesu ti. Ah, mbongo bafutela mpako bazwa pa na mpa na nga wana lola. Nga nde nakokota ti. Okomprendre biloko yango, asala makambo tu kaka efase mokwesi mbongo abosana. Mbisi alaki na lokoso, akanisaki pambu, nzoka adundi da danger, atambola nango so abeta lisolo soki kolo mokili te, mbisi aku akufa kuta abelaka go gorge. Yoka kaliki. Soliko. Yoka coïncide kuna basengi mpa pa Yesu atali ya kosenga pa pasi, ata nasengi bapotre ba tolandi nde yo koma osengi biso soki oza pia piake. Yoka ku. Cours moko complet. Bokende na mai, bakeka na lelo, mbisi azokende lekisa liboso ya mibale, ya misato, kanga oyo atambolaka na pasi, azalaka na posa abikaka pa bato. Namonaka mpuku soki ameli kisi, akufaka na pembe na ba ya bato. Masu bato, mbisi azalaki na danger, atali baningani bazosauve, tamoni moto ye pembe na mai na ete a awa ekuta bende na pete, abotoli mbongo pa ya bi abiki. Yoka kungi. Moto so alingi akufaka pembe na bato ya pasta. Bakote yo wa wapi kuro challenger balandaka Ata mateya. nyama. Oyo eza sagesse ya si. Ya se. To eza calcule. Amen. Kapage nakamaka ti boye, olengaka lengaka jamais, zala à Tika l'aise. boye on église. Contrôle bapart, sambela nde Nzambe. Kendaki église, ke nayeli Nzambe, nayeli paster te. Na kotosa omo te, mposo ebimisa maloba ezopesa biso vide, na kopesa offrande na mabonza. Me makambo na yo etalinga te, bino bokotala makambo ozwi ya Nzambe, botia pembeni, bolanda ya bapaster. C'est Place bopemisa ça. église, miracle ekomi koumela. Natangaka na ezalaka Kapage. boye te. Kozalaka te futilité, kapage okosede yo mpe bafutilité. Surtout futilité. Naloba na yo, ebele. Jogo nyonso na terrain bafingaka ye. Ata na match ebandi te, mpo abika kotungisa bango na suka. Amen. Soki oyoki bango wambuye ekipe, jogo baka shh, na suka bokopo bokopola bawu na suka mpe ka pan bapoli na natiaki bi ah jona tofingi me atiaka kaka biso ba babi bima ye mweni atya vita boye na suka coup de tete ekangama vita C'est pola. ça. Parce que yo bafingi, olandi, obimi zo zoba. Ba. Kapage eza na eloko eleki Balandaka soni te, te. Kapage soki ososala actualité, ke bakontrolaka yo, okosila valeur na makambo ya mike, okanisi nzoka nde ozolanda kokorige, nzoka esambwisi na yo. Kapage salaka makambo lokola mwasi aza mpe na mobali ndaka libala. Mbanda ata aza ndenge soki azoleka liboso ya balabala, komeka to obima obundisi, ata bapesi yo rapport na bana quartier. Tika boye. Soki obundisi ye ba ye nde akozwa lokumu, yo tikaki zoba e mbanda kapage ye ye yo. Tika boye. Pourquoi obima obundisi moto afe na kiti ya libala, yo moleki obundisi, akozwa lipemba. Nakabi pouvoir. Okabi pouvoir même mobali ata afanda ba oh, seke nazwa ye. Nazwa ye. Bafille nyonso bakambana na mabala, banomona soki opepele komo olandi moto abo ya boye, ata bazokosa kosekisa yo, na suki osili va valeur. Pasteur, tika boye, ezalaka Oyo bongo, nayebisa- eh. O, ata obali ministre président kingani, swamba na minimisaka, ekotika ye na soni. Atoki mobali akendaka mpa na ye, soki oyoki noti oyoki te na mobali akamwaka, ah, koma akipaka mpe te, omana ozoka te, seke mwasi nango azwaki na rang c. Mais mwasi oyo nakenda nde bisika ebe namonaki lokumu, nde mwasi namonaki pamba. Eloko otyoli eza na pete, eza mpe ntina te na misu no vale ozongelaka yo. Soki olandi, opesi yango poids. Pasta, tika boye. Kapage. Orema. Nakotika na kosalaka eloko otenga namona soki nani boata nga Kapasi, nga ate ofingi nga, olobi biloba aloba. Namona kote ozongisaka te. Yo nde ozosouffrir, ozolula makambo na nga. Nga azosala actualité, yo bakofinga na nani, bakolanda na nani? Soki omoni ofingami, Kapage, wana actualité, moto azangi. Soki olandi, oza korépondre mpe te. Me nga soki olandi, nakomelaka nde mpe na bloqué. Mais kosala likambo te, bato sisi bayoka ya kozwa valeur mpo okoma kotonga, okomi rival na ye. Opesema. Ngai ofuli ye, sikoyo okomona valeur na ye. Ata ozokosa koloba, esili place na bato bande kotya oke kokita. Kapasi, eloko oyoki nga, qui que vous soyez, ezopesa conseil, kosala eloko oyo te, okomitika. Amen. Kapasi, e nga naloba. Nalandaka yo mpenza. E ngai ye. Surtout ya bacouple. Il est très abotoli intellectuel mayeli. Koma beau-frère atanga te, akóma na kilo koleka moto atanga. Baattitude. Atanga na ye, me modele ne famille bamoni epepele. Obala mwasi, mobali atanga, me makambo na ye ebalani te. Oyo atanga te, modele babi te, fo ye autorité. Tokaba autorité, totiesa bato. Ndenge olekaka na TV, conseil gratuit. Amen. Nyonso okuta nango eza actualité. Et puis yeba likambo, soki olandeli, seke oyebi eza vrai. Amen. Soki oyoki nga. Amen. Likambo eza vrai nde kolanda. Amen. Soki nga, soki omoni likambo nga nalandi eza vrai. Namona koko. Naboye mata ntango na kolanda nde, mais ya lokuta nasekaka kaka. Okosenga wana yo bokokende wana baforme nyonso lokuta, nakokipaka ata bato tu balobi ti omona kaka akipe te, mpo ezalaki mpe yango te. Okotelenga no ntina sikoyo bakaki nakoselaki makambo. Mais soki omoni nalandi, c'est que quelque chose. Oh mama, nazoyebisa yo te. Eh, pasteur Solo, namona koko oyo mpena nde. Celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Mpe bango te, sikoyo nyonso baza piqué, bayebi likambo. Mama, na quartier, soki omoni jeune fille azomanke yaya wana, soki oza yaya fille wana, kogangela leki na yo te, seke ya tiaki ye litoi. Soki omoni mwana mwasi ya moke bandi kogangela mokolo amanke, seki mpe alobela babêtises, respect esi esila. Mama, nasolo bano poleli. Sikoyo oyoka bane leki no azalaka impoli, e impoli nde na makaba ya mosu te, kaka yo. Sikoyo leki yango babanga koloba mpo bayani, mpo akobongisaki camarade, okobenda moto. So azokamwa ka yo nakola na miso, ninga tianga lito litoi, abengaki na kobatama mpo abima ne, me camarade aya na nga. Soki omoni kaka jeune fille azomanke yaya moko boye, Kapasi, bayebana, ata abongisi na baforme yango, bafille ebele balata be e ozalaka impoli na quartier, bolunga na bembesi. Soki omoni kaka mwana, soki obenge impoli, oyo akobenge impoli, seka tiaki litoi. Mama, naza clair, oyo akoka likambo na oloba. So bafille ebele baka na maîtrise koleka mikolo. Mwana mwasi ya 17 akobomba makambo koleka mobali ya 30 ans. Na matoi nayoka mingi. Ezaka bongo. Bafille na quartier, mwana mwasi ya 19 a 20 ans avandaka na quartier, baya mosu kobetela bango maboko, atanga, asilisa classe. Yo ndeni okendaka feti te, batuko ndeni ya na quartier, osalisaka bango te. Mama, bopesaka mbote nde bopesa yaya oyo ennemi na nga abenga nga wanga, nake nakolaka na misu na ye. Yaya na nga aza camarade na ye, me ndenge abenga nga na kobatama, tosala na ekobo. Soki nandimi, nasambwisi nda ndako, me nakoka koloba te mpo na soni. Nalinga mpe kopesa soni na quartier te mpo nabebisa famille oyo baya mabe. Bafille bayebi makambo na quartier, tala ebele. Nayebaka yango na age ya mokie, nakomi. Tala. Wana prophétie na nga. Yango moso omoni bafille mosusu asolisaka bato te, botika ye. Ye aza innocente, baya wana nde mabe. Siko baliaka avance koloba mpo bapesa bango raison, mpo bamiko mikolo nzoko babebisa na bana. Yoka kulu makambo. Professeur oyo, professeur, naloba portugais. Basagesse ya c. Ya c. Keba na makambo na oloba, Kapage. Na comprendre yo. So oyoki nga. Osolo. O pays te. O dimension. Kapage, so omoni mwana azokola, azalaki na respect na bato mosusu, bandi komanke buso bemonani, alobelaki eloko moko mabe, mwana aza so na confiance nete mwana meme etinda nazoboya. Olingaka bitinda mikolo te, oyo betinda na ye mabe. Oyo moto abitinda te. Eh, bitinda Soki te. botinga nake kotinda nake bitinda nde trois fois kotya nga zemi. Ntango bokokami kobeta mbunda. Osololi. Kapashi, oka makambo. Eh, oyo biloko ya pete. Nalobaka makambo ya se. Oyo eza basagesse, nabeteli makambo ya peya. Eh, obeti Boyeba kolona ye. C'est Quartier nyonso bokokende, ça. commune nyonso bokosala. Botalaka nano badoyen nini baza wana. Bolukela bango bamakaso, bambongo bibamba, bafunga motema, banzela ezonga normal. Osololi. Mbongo ezangi te na kesi mpo Kongo etelema. Mbongo ezangi na kesi te mpo makambo esila. Vraiment. Boluka koyeba nini ezangi. Pourquoi coupe eyaka su te? Vraiment. Pourquoi boye eyaka su te? Tobebisela wa Vraiment, wapi? wapi? Mabe na bino bokaba nyonso na lokosa koyiba, bobosana nyonso. C'est ça. Eh, Yango nalobaka Kapashi, ah, mboka na ngai eh, Kongo. Lokosa koyiba. Kapashi nalobaka bayiba na bango mbongo, me bazomela kobongisa. Moyen te. Kapashi, nga naza courage, nadépendaka na courage oyo Nzambe apesa ndenge tolukaka. Amen. Nazalaka na posa motu moko te ayedenga, nayedamaka na mosala na nga oyo korencontre nga, tosala échange ya kozela kokaba. Bokenda bato na bino bakosa kobeta bino maboko, me bazokosa bino boko, donc bazobeta bino Bazwa bino maboko, na bayiba suka. bino, me mboka ezokweya. Osololi ko yo Yango nasepelaka na ministre wana suki ebele ya mikolo. Papa biso Mutamba. Mama, nayebi biso vérité. Ah, ye mpo sepela ne, eh? Abengisa na ye nga te, abengisa nga te. Asalaka ndenge Mais azosala. asalaka nde azosala. Eh. Nazomona ndambo makambo nalingaka Mutamba efandi na mutu. na ye, ndambo makambo nalingaka efandi na na Nga ye. makambo nalingaka Mama, ndambo efandi na nazalaka ye. na posa Kongo ezonga na nzela. Toyoki soni mi mingi. C'est ça. Nani akozwaki moyibi atie pembeni, apesa nanu ke Ouais, valeur ya te. Kongo eya. Mama. Ah, Mutamba nde bien mpenza. Mama, nalobi na yo mokako swa. Asombi ata mutuka Nalobi te, na yo, avoyageaka te, nga nalobi, eloko eh, te. yokana na biso polele. Barigueur ya boye nde so toza na bato ya boye ata 5, mboka mboka ebonga. échange. Osololi. So omona moto ya boye, bakoluka batiele poison. Amikili abatie poison, eza en retard. Oyoki, oyoki. Ya eparti déjà. Yoka, so banani wana babomi Kongo? Babomi Kongo. Mama, toza na batraite, nayebi si Ya makasi. même Mokonzi ya sata mboka, même sata aza na faut revoir. désordre ya boye te. Te, ya kini eleki. Abi bazolukaka ye kaka na baloge na bango, ye aboyi. Président Faci azomela Bokozwa ye te. pema, alingami te. Te, alingami te. Bambote bapesaka ya Ya kolengola. licho. Bavandaka na bureau, azosesela nyonso bato ya trois face. Ah! Oh mama, fo oyeba. Osololi. Mama na bi, fo Pasteur. oyeba. Osololi. Natalaka boye ti naokaka mawa. Moyen te. Natunaka pema, baza bavrai Congolais? Te. Nayebi te. Ya obamba. Kapasi, nayebi 5 te. 6 passeport. Comment yo koyokana na Indien, na Chinois, ozofutama na l'État, mosala batie nano osala, ozokoka te, oza compétent, mais baindien baye mpo bakotisa mbongo na kesi ya l'État, obimisi mokonzi, okenda kozwa mbongo mpana bango na privé, bana bakompani moko mpe bazonyokola bacongolais. Opesa numéro ya téléphone mpa Libanais. Ya makasi. Soki eyindi, benganga, okoya odefendre Libanais, mais yo na Libanais bozokosa nanu pays, po mbongo ya Libanais ezokota na kesi ya l'État te, mpa na Yo yo. moko. Oyo so ozotouche na l'État, ozotia na poche, obebisa le chef de l'État mosala pa pamba. Siko bana mama, natalaka Pasteur, oyebi bango Kapashi, ndenge natalaka bango nini? ti balekaka na bawuna, baka baventire ba bango oyo. Bango. Siko naokela bango mawa, bango to bamona nga, bakanisa neti bapile to baleki na fiere, nzoka naotala e nzinzi likolo ya nye, azokanisa babetele maboko, nzoka bazoke nke nkele. Kapashi, yokanga. Apele banzinzi likolo ya farata. Kapashi, Bango tout. totambola ndenge tokende. Amen. Toteya bango bayoka. Amen. Kapashi, part na biso, Nzambe azomona. Amen. Je te dis devant Dieu, kokonte na bato te, kote na mosala. Kapashi, yokanga. Amen. Soki nga na biso chaque Amen. fois Amen. kobrile beta place okomi, Nzambe ayebi. Amen. Toyosa paro. Kapashi, soki Kongo ebongi, ata tolie te, bamisusu balia. Amen. Lingaka majorité babika na esengo. Amen. Ah, Kapashi, abimisi baprisonnier. Constant Otali Mutamba Mutu, ya Constant. Kapashi, na leli. Otalaki yango e Pasi na mime, bato nyonso bazalaka na prison Makala. Eh. Omoni mikuwa base ebimi. Misu bazomemela. Bapota. Komema bapo. Oyo mpe bobimi, ete ya bino Ete ya te. bino, bamisu bazongeli lisusu. Mama, soki bazongeli, baboma. Mboka eyindi. En tout cas, soki bazongeli, baboma ba. Bazongeli, pasteur. Kapashi, ministre Nzambe Bazoyindisa na apambola. bakanluka kuna. Balambi ya prison, bokendaka biloko koteka su na bagambela. Bakenda koteka. Di carton eye, olambi trop, ti oteki se set. Baliaka te. Mama. Po bao nga namoni Suivi. Abimisi mpe ti libanda Kapasi, mboka. suivi Asali eza bien. te. Nani akozala na rigueur kosala? Eh, ata na baprison wana. Mosala nini bokosala? Boyebi te, totika na lofundu na biso. Eh, tosala nanu, Tosala nanu mpo tosunga. makambo emarché. Mosala bapesi biso, koma esali un mois, kosala une semaine, koma nzela ya Zambi kobanda. Suivi ezalaka Bokasa te. bokasa kuna kote ebima soki wapi, Kasa Vubu po Wana bima te ntina. pena lipapa na préféré mboka, mikolo to préféré mboka. Ah, Nzambe na nga. Ebongo eboni bon marché, ndako ekomi 30 dollars, deux chambres, salon, cuisine, salle de bain. Mpo na nini? Nzela eza te. Ebongo na sima kota Croix Rouge na Willery na sima kota Croix Rouge bandako okokoka te hôpital wana topesaka moko foti na bato bazalaka libanda mboka pamba te baza na raison bakozala na susi ya koya okovanda wapi epuis kongo ekomi kaka so batiaka makadamu bandako emati cher eh, koma bozotiaka baprix koleka basalaire ya bato pasta nga nanaka ebwakama ata na nsele nga na obwakama ata na nsele pasta exagération nayebisaki bato moko bajeune marie moko boye bozosalelaka nde babayere nga nasalela bayere beta calcul na ina ne mbongo opesa bele koyeba 4000 dollars 5000 bon biso bato mais otali ekonzo sikoyo obombaka yo moko meme pas 500 000 dollars bozolukela bayere Bolingi esika ya lokumu na esengo mais makoki ezosimba te. Surtout ça. Reculer pour mieux sauter. Surtout ça. Salelaka yo moko naleka na kwata ina ne deux ans mbongo tuna nga napesa luka te papa Nasomba ndako. Nasomba ta terrain kapage. Osololi pasta. To moni vie eza ndenge nini bandeko. Osololi. Tala. Vie eza na betape lokola ba partie ya nzoto. Ah. Oui. Nzoto ebima moko mais esangana. Esangana. Soki olingi omona nzoto eza na ba partie tala soso ntango bobomaka. Eh. bokataka ye mipende mibale mapapu mibale tolo bobuki mokongo botiki to tolo bolongoli ki kingo ndenge nzoto eza eh. nyonso wana soki otala eza accompagnement ya kopesa nzoto raison soki membre moko eza te obimi infirme eh. maboko azalaka na role asalaka parmi maboko eza mpe na maboko moko azalaka faible moko ayidaka me nyonso maboko meme makolo nyonso apesa biso tokompagna me moko ayidaka moninga okompagna meme na match lokolo moko abet nyonso ebetaka me moko apilaka moninga na avantage donc moko abima sacrifice ya moninga pisi na moin amen eh, pasteur oyebi ko nazolobela meme etaleli moko amonaka bien moko lokola mwa eh, misu sapato moko azalaka lokola kaka moko akoki mala malamu nzoto eh, litoi moko monene mama okomprendre yango bien oyo tooloba nani akoyoka sagesse so esangani epesa nyonso raison malgré tout motunda abotela lokuma nzoto mobima mpe nde base kopesa nzoto raison eh. nayebisaka teke tobambela makambo motema motema lokuta bachange bato motema makambo akalelongwa te so balongoloka mosisa moto ozwi banere makambo moto ebu ebungi seke makambo efandaka na cerveau eh. bakokata ode makolo kovive bakata motu nyonso ebe ebebi liwa place boyeba te place toyeba te tapasi nabe makambo ya mike eh, oteyanga pasta nalobi no polele nini ekotala bomengo nini nakokangela baninga kati toza epoki moko na prive bango mpo na nga moko na risir au moment oyo nakozala na badele mpe molai na bomengo yango te ebele bazalaka na baancien régime ya mobutu soki otali bango lelo nde batikalaka mpasi kolela ya maseki te le bien mal acquis bolia mbongo na motoki ya bato kolela bato bakenda na mpasi bakufa misala bato babima bempeye bino bokanga kati basi oyo bakufela bimba na bango basoda bazelaka mbongo bino bobomba ozwaka ngo na fin du mois okataka mbongo bato loko ofutaka nzoko okendaka nango otonga bandako yo na bana soki erate obana soki te mwasi oh, mama po kase eza tout se paye ici bas euh, mais comment banzela kobeba bozalaka ya leta akopesa su mbongo mbongo bapesaka eza ya leta ah kapashi epeyi eh, nalelaka na biso tokoma koya na baide ah, biso kotosala na gouvernement te ozoyeba mpena ke awa esengi boye awa esengi boye awa esengi boye eh. mais comment bokosala yango te botangeli ni nini batie bino na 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 nani bashema ya mikie comment boye kokosa mokonzi ya mboka mpo babisele ma manda babebisi manda mokonzi ya mboka nayebisa yo papa kapash eh, naloba yango eh, bien eh, depuis kasavubu ti président faci président mabe azalaka te so oyoki ah. jamais so oyoki nga tata moko te aboya bana ne balea tika boye mama ekaboleli ma mabe responsabilité apesi na boyi kokosa ba bana baya bakola baza na souci ya vie na bango esima na mibali na bango koleka kobongola bale baleki mbongo awenza ndako azokata memeli moba mobali makambo eza gouvernement mokonzi ayebaka te akendaka mosala ye akendaka mosala soki azongi andimaka rapport ya maloba koleka verification eh. andimaka rapport ya maloba akita ye moko makolo na cangu il faut oyebaka pourkoi totambola todendi bububu eh? eza nini lelo totambola makolo kokamwa na yo ekosalaki baya komunga babangi et puis rigueur soki eza te ata olobi bandoseka kaka tika boye kapage napesa conseil namona yango awa na mosala soki rigueur eza te nazo bano polele sans rigueur nyonso ekomarchaka te lwana etikala na zamba ah. banyama basakanaka te na rigueur namona yango soki osakani bakosala dega neti babongo. Namona yango. So yango banyama ka eh, amikitisi. Omona bambwa te. Eh, basimba nde te. Parce que moninga ah, amikitisi. Mpo so nasakani meme oyo oyo bakosala nga mabe. Euti na ba deux bana bana tini ba fourmi. Tala meme na banyama. Hiérarchie supérieure comme tabenisaka apambolaka inférieur. Si si. Ate so oyo moke akoya na eloko moke soki atemi ka atikeli ye. Namonaka. Eh, ya liani mona pan. Soki tabotoli so moke ake. Soki mpe mikolo baolia babule bale oyo moke amoi moita ye so abotoli balandaka ye mpe te. Batikaka. Bamoni ke droit ekomi prêt tika azwa. Mpo oyeba banyama nde babilwa wana. Eloko wana mokili ezalaka nango kana ba 1960. Banda tokomisa yango pete tokotisa bato bakotelaka mabe raison nde place mabe ebimi mboka eku ekufi. Soki omoni bapays nyonso buzoba eye mpo batolere mabe, bajuge bakomi mpo na kobondelaka mabe na place bapesa mabe tort, bakomi kotela yango mpe ezwa raison. Ntango bango babongisi ngo babongisi biso mpe toya place mokili ekufi. Kapasi ozokanga. Eh, tondima Barabas, tosacrifie mwana Nzambe. Toboya Jésus, tondima Barabas, mboka ekweya. Tala baka mokonzi ezala na rigueur. Kapasi okogangi te makambo ekochange te. Eh, nakotelema makasi. Yoka makambo na oloba. Problème naza nango awa. Comment ba papa kala bazalaka na bafimbu na sa porte ndako. Eh? Bazemi ya bibambe yaka te. Toyaka nango te. Makambo ezangi na Congo. Papa azwa fimbu tia na nsima porte. Biso papa ministre ekosi ekosila. Esila. Soki te ozalaka théâtre. Théâtre. Olobi bakosi kondimo baluki bayi bayibi. Kaka boye. Ye moko akenda. Kapash, nazopesa conseil. Amen. Papa zoba azalaka te. Papa tanga tanga te. Soki aza papa toleki mule atikali pa papa. Ah, amen. Na Afrique qui hiérarchie ejouaka rôle. Mama un leader azalaka moto atindikaka ye te. Makambo nakende na poto. oyo soki ozokonzi bato moko baverifiaka wana mindele na Afrique soki osi bokonzi yo nde eloba nyonso soki osangani bokonzi no ekobeba azalaka clair. Eh, osololi eh. Yo pa Mobutu azalaka botikana nano na kenga. Mama, Mobutu likambo te te yo moko yaka nano. Meeting, boloba. Meeting moko apwati na bato yango. Ozalaki boye te pona eza ndenge na pona nini te oyo te otyaki wa wapi bimisa. Bimisa soki osakani ba fimbu kolongwa. Kapash. Azalaka pena soda. Rigueur te. Koza soda problème te. Ah, eza ba photo mosusu pe ya pavala. Na rigueur na ye pona mboka ekanga ba Afrique nyonso basimba Congo te. Bano banga. Na simba Mobutu na 32 ans. Aza te. Na nakotelaka Zaïre. Aza te. Ah. Sengana pe mindele bazalaka te. Po pourquoi na mindele na bango rigueur. Soki azolobaka rigueur, koseka na ezalaki mais soki asiliki asiliki. Eh, Sala lokola mindele awa na oke. Alingaka bana ye alingaka bana. Soki omateli kwa soki meka ngomeka bokonzi ya papa. Ah! Mwana mwana ki akimi pa mama. Namonaka ko. Mwana kalete se kandeli ka boma mwana ye moko. Namonaka. Mwasi azokamwa bomi mwana likolo akanda lere moko. Kokende oyo nde kosakanaki bokonzi nyonso. Ye soki akufi mwana mosusu akoya. Mais kitata basombaka te, kimwana okoya na bango 6. Osololi ko kitata. Koma yo tata bana basaka no mi mingi mpo ozotolere. Ondro botaka mwana moko. Yo nde somi. Zoba. Oyo bayibi leta basomi. C'est ça. Baza commune faisait te ezofula ba bato. C'est ça. Tolobaka ko. Oyo babanda bayekola wapi mpo makambo ebe ebeba. Osololi ko. Mama na ba polele kapashi. Biloko mikie. Ya facile. Tozangi kimia. Tozangi kimia papa mbonga. Omoni ka mutuka no ndo obongisi makolo wana. Kala te. Eh. Okolela. Yango banzela. Bambouteillage botunaka te euti wapi? Kapashi, bambouteillage eza nde chambre salon. Tika boye. Okoti na ndako ya studio ozofutela. Okomi na mwasi bokomi mibale. Studio kosimba po koza na liba. Na libanda. Tango bokomi na mwana, baza bebe akoyeba te. Abandi kokola mayele, il faut bokoma chambre salon parce que part na ye, ye moko. Tango bana bakomi 4, 5, 6, 7, automatiquement faut luka deux chambres to 3. Si, si. Soki okomi kaka na chambre moko, bana basotana lokola bakede, baswa papa makela ndako bakoyo, bakoyoka. Bakoyoka. Makambo eza na Congo. Depuis 1960, banzela etikala moko ti lelo, bavimbisi mais bapesi ebele ebele te. Na ndimaka oyo namoni. Na Kisasa basali kikwiti na nzela Lemba na sepeli. Basali elengesa na se na sepeli. Na moni basali nzela po matete ki matise ko maf na sepeli. Yango eza insuffisant. Il faut toza banzela au moins 60. O ba ko fongola ba pesa Congo kilo. Ba fongoli banzela kinga bo ekoti te ba masina. Masina eza na population somo koleka ta Gombe. Mais eza na banzela te. Quand nzela moto kendaka nzela boulevard. Comment vous venez kosila te? Bo fongola ba 14e mairie na nzela ya Baramoto. Faut bo fongola ba 16e mairie, 17e mairie. À quoi sert na kokanga mboka na pasi bato baza étouffé mais bokoza makoki ya kosala? Baza na makoki makasi ya kosala. Satan moto azoboma mboka te. Ba point chaud wana kofongola, kofongola. Kingabwa. Kingabwa. Kapash, ya na ba population combien? Tala entrée Kingabwa. Ka moko. Soko temi na Iza mwana zokota. Ebukana, epanzana, ebeba. Finalement bourgmestre alimete bawenze nyonso eza na bakinga balimete wapi avant botouche ata eh, epesaka mbongo makasi. Hotel de ville, bambongo na bozwaka, mama, tilo nalelaka. Ata babourgmestre yango babanda kosanganaka, basalaka ata baréunion. Nalelaka, Kapashi, nalelaka. Navanda, natalaka mboka Kongo na bino. Ndenge ezobeba ko, yo mpo outi mosika depuis terre Mobutu. Na mawa. Ozolela. Kapashi, na mawa nde natalaka bakonzi wana ti balekaka, nalobaka: "Seigneur, motema nini boza nango? Moyen. Pourquoi boza boye nyonso bopriva?" Bapesa ata baprivé, pasteur, babongisa ata, bazwaka mbongo. Bakosaka boye. So bango bapesa privé, oyo aye na badossier, bakomi na commission na moto akobimisa mbongo. Mabende yango. Bande basalaka. Mabende yango wana. Babimisi 10 millions kaka, bato bazosigne papier na mobimisi oyo batinda abimisa na moto aye na marché, bazwi da 2 millions wana, azwi ake nango mpa bata compagnie ya kati 6 millions, akepesa bango soki 3 3 na ntango bakozwa, bakosala sikoyo na bamatière moko ekozala durable. Obeba. Ntango baosalasala, banyokola su batravaille na biso, basala mingi, bakima moke, mama. Tala so de moto atyango kolela. Bango baka basalisaka, bazofutama déjà cher, mais na misala Kongo bazoyiba. Parce que rigueur nde ezangi oyo kozaki. Bango batielaka bango mpe na mutu ekouta wapi? Tala Egypte. Mona, otala bapolicier. Libanda. Bapolicier bapesi mo babisi oyo Nzambe apambola manke tu baosala na mwa tozolokaka kobomisa mboka te, baosala bien na pere bango foti te. Kongo tomesai na mabe, toti libanda, omoni makambo, rigueur eza te. Bakonzi bauta mpe libanda to ndenge? Bafutamaka mpenza te. Bafutamaka te, mabende yango wana. Otali. Soki balesi bango kaka. Ndenge bazokemba. Nde baosala mosala. Babomaka nzoto na bitinda, basekitaka, mais soki otali salaire na bango, kolela. Bango kaka mikonzi nde baliaka, bapolicier. Mikonzi nde baliaka. Mikonzi bango nde baliaka. Makasi. Bozonyokola baningo, bazokengelaka bino, pourtant mosu bavi na bino eza na maboko na bango. Nakomponaka kosaka bango kanai na modele elekelaka ngai. Kapasi, natalaka bapolicier nde batambolaka moi moi kokemba. Bakonzi basi na bango, kopesa ata 10 soda na mwasi moko, 10 soda na mwasi moko. Yo mwasi ya makangu ya moyen. Ozwa 4 soda bakengela. Bato bamema yango basac. Moyen. Basi baleki me mwasi yango na mfula. Elekelaka. Ogangelaka bango mpe basalaire bazwaka ezanga ntina. Bapi moko pesa bango mpe ezanga, longola bango na olongola bango na kampa pamba kaka mpona bafufu otielaka bango lokola bato ya matanga na ba 5 $ bi bango. Olingi opesi oboyo, ofandi moko, otambwisaka bango mingi na moi likolo ya lokumu na yo, bamelaka pembe lokola badini na mai. Oyo mpe chef de l'État te. Bakabasele bakosa bango na mai. Tika ata premier ministre, président. Baza ata na bongo. Tika ata baministre, ministre mpe na l'heure ya mosala. Oui, na ndenge, c'est ça. Bino bamisusu oyo. Basi yango, basoda bazokoka te na baposte. Basoda. Bakaboli bango. Basoda na biso, tali botini ndenge etengami meti, batosaka bitinda ebele ebele. Nzambe apambola bino, c'est vrai, Kapasi eswaka. Papa, naokaka. Kapasi eswakanga. Ata na bino okabela soda te. Basoda na bapolicier, Kapasi, natalaka ere motali baroulage te, batelema, basenga ata basengisa. Kapasi, moto azotelema na moi boye, azotelema nzela ere moko, abayesa mai, bofingi ye lisusu, salaire na ye combien, atouchaka combien? Et puis ti atelemisaka na kaka bango, bato ya leta baboyaka koyoka ye. Bayoka te. So bamoni: "Ah, toza pressé." Pwani ya bamba papier ya justice, papier ya wapi? Na bajuge yango oyo basambisaka soki na batribunal nini. Tika yango, natunaki na parquet, batie bango wapi? Na bagrande instance, botiki nzela ya logique. Batiki nzela logique. Bokoti na banzela moko boye, bokomi kosala na fonction ya bato te. Selon connaissance na bino, bozobambela bato bamakambo bayebi te. Kapash, mboka ezokende wapi? Ezokufa. Kapash. Ezokufa. Ngai. Oyebi yango ndenge? Nayebi, Kapash. Naokaka soda, mawa. Bana basoda, mawa. Kota na bacamp, kende camp. Okoka te, okoka. Omona lieutenant azosala bilanga. Tika boye, pasteur. Naloba no polele. Surtout ya batanga kala nde bazonyokwama, baoyo baa na chance, baoyo babima. Nzambe apambola président, eloko moko asali na camp church. Kapage, hôpital asali wana. Tika boye. Nzambe apambola elongo. Namoni yango te. Ana volonté na boboto, ana bato te. Ane na bato te. Naloba yango chaque fois, soki aza na bato, baleki sengi te, Allemagne. Baleki sengi te. Te, bato baza te. Bato baza, baleki sengi te. Ana bato vraiment te, Kapage, to ana batraître. Ya haut niveau, on dirait batinda bango nde batya bango na baposte. Bato ebele baza na leta baleki ata Juda ndenge apesaka ah, bise, eh, pas Jésus, hein. Oh, bato ebele bana na leta bakopesa meme Juda, Mathieu, Liki na Thomas keye na bango nyonso kotika ata apôtre moko te. Nazolobela oso oyoki nga. Bango mpena bapesa nde 12 apôtre. Bango bakanisaka bambongo baleka nona bandako batongaka esalaka nga mpasi. Nokela bango nde mawa. Oh, Jésus, nakobi mwana te. Nekulusu bolela nga te bomile bomilela. Parce que eloko moto amona yango lumu lumumba. Ah. Bozoboma innocent moto azo défendre bino. Botika na mingai ti lelo. Bokoma oluka o toya na linu toya na nini. Mama bokobongisa nini? Kobongisa Kongo eza ntsamba te. Ah. Mama boluka baoyo wana kala boluka bachef coutumier baérosion ezosalemaka na bakisaso bandako ezobukana bukana ezalaka te boprive bato banzela bandeki kosala bato batiki mpo bosala nzela bopesi bango nini consolation nini bolobi kapage tomonaka meme na bamatanga batongi likolo ya bacimetière banzela mosusu koko moko boye boyebi ye na famille akola makasi eh. moto akouta fo akoluka kakuta na eh, koko wana eh. wapi koko koko nayaki eyango koko azosepe nde akufa ne mwa masanga pio bomelisi ye simise mwa 5 dollar ntango asimbi merci mama akangi pwa so ya koloba na soki oke ata bameki onana koko asaki boboya yango mama tolingi Nzambe. Makambo so ezalaka oprie babi kende opi hôpital. C'est ça, oprie me babi. Oprie na obie me kende hôpital italisa. Oboyi kotalisa maladi mosusu o te nakenda na losambo. Oui, Nzambe asaka na baprière, mais eza na mosusu kende osala mpe mama. Bino bato boboya batia bino makila, boboya mai na komataka bisa mondele na avion, ntina na bino nini? C'est ça. Oyini mundele yina nyo nyonso kendaka makolo oni makambo si bolobaka boye. Ngai na en tout cas Kapache, ah mokili. Osololi. Tokozala bazoba ti wapi? Kapache. Nasebelo makambo oyo oyo bilo basere problème. Osololi mpenza. Donc bato mosusu balibanda bomekoya nanu te. Bazala nanu. Bazala Kapache nokela bao soki owuta awa oyaka nango soki oza na bana obota libanda baya nanu. Biso balongola bango 5000 dollars, bauta libanda na flat aye congé na bana, balongola bango 5000, bakotela bango. Awa c'est possible. Kongo eza eloko moko malonga oyo eza na bato. Bakoma kokengela. Crédibilité eza susu te. Ata mokie. Batraître ebele, balengoli ebele. Molunge, place ya koleka eza te. Moto bato bamérite misala bakomi lokola batalaku kobelelaka bela lokola bamusicien po bakweyisa. Ngai nalobaki awa, un autorité akoki kopelanga na bamusicien mingi te. Mama, naloba yango na ndenge mabe te. Musicien mosala naye koyemba, bakonsole bato na banzembo et puis atouche na salaire selo ndenge na ye soki boyebani na ndenge. Mais eya teke mama, un autorité, ah, nazangi mateya. Likambo ya Kongo eswaka nga makasi. Natalaka bato ndenge batika na baretard ya vie oyo baforce bokosaka baa bafainéants. Non, tout le monde n'est pas appelé azala attaquant. Eya na bato mosusu bakosisa championnat sa tia bima azalaka titulaire na bapasi apesaka ya se wana kontama te mesongo ekipe ega eganye. Yo na nga toya bachallenger, okocréer okope ozwi lipa mosusu mpo azwa fo babenga bango ebelaki ekosala bafuti bango alesi nda ndako parce que nombre ya bato fo basala ebele mpo bafuta bango. Soki bokangeli bango mosala, bakosala wapi? Nde bato bakufi kufi na soki ozokomprendre. Papa, oyebi mpe bato bakufa mingi. Ebele. Ebele. Bato bazosila, bato baza kosila Kapashi, bato baza kosila likolo ya difficulté. Tosanta yango te mpo baboya eyaka na ndako. Soki ezalaka ndenge banda oya na ndako, mais tozomona bomona mona. Badocteur ngo mpe tolobelaka bango, bafutaka bango bien te. Bafuta bien te. Badocteur baosala, bozofuta surtout ya leta, bafutamaka mabe. Mabe makasi. Baoza courage ya kotraite ndenge nini? Bamaître batangisaka bana, bofutaka bango mabe, balesheki nde enseignement, médecine, en tout cas. Ebebi, ekomaka coop. Ndeti nga so natie mwana na classe, il faut landela lisusu mwa maître yango mwa 50 po aprivilégie oyo ya yo. Nakoma bongo, omona mpena mwana azoya plat na mutu, exercice azokoka kosala te, azocomprendre te. Kotangisa meli ti te alie te, avandi akomi ka eloko moko na tableau ya bibino kotanga, akende kovanda na kiti benzoka kolala nzala, alobi arécupéré ata na ekole alala. Soki obenge maître mbata, on dirait échoué. Mama, maître aza lamuka, azobayaka lokola koyi. Bosisi kokoma. Corrige. Na chiffre ekomi kilo na maboko ya maître. Tina na mwana élève yo ke koma. Ezalaki nini? Ye moko atinaki likambo azobunga. Tokomaki nini? Ezalaki de mama. Bana soki balinga classe bakanga maboko. Eh. Maître c'était vite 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 wana kaka. Eh. Qui a répondu? Oh répondre mabe, oh répondre bien. Ça va. Ekomi lokola kotanga mboko nataki na nini? Babosani 26 lettres, alphabet ekomi na 20 lettres. Tika boye. Mboka na retard ya kotanga. Okosi pasi. Balongola Y, Z na ba W. Tika boye. Oh. Ah. Bokechu leka otanga soki mboyo. Eh. Alubabe ezali na balete mwambe. Moko na mibale mwambe moto ngabi mama. Classe ya mboka eza na retard nde soki bakozala na zamba. Makasi. Yo ozotanga alphabet mama. Eh, ah, naza nango ngabi mama. Kongo ezo changer. Babandaka mama tika. Ebongo ka awa awa kaka na bacommune na biso mosusu bana eza te pasteur. Eh, nga natanga na ekolo. Na bachangwa na basu baba. Nga natanga na ekolo toza 70 personnes mais 3 bancs. Moko ya maître de ya bapomba. Tika boye pasteur. Tika. Bapomba. Bazalaka sikoyo na nsima. Na nsima. Eh. Baloba pe teke bofanda. Tika boye. Eh oui, oyo babengaka nini? Maître Kani. Lati, lati wana. Na mokongo pi. Kita banga na okoma. Ozwaka pe te okokoma nini? Mama. Mais ekole totanga. Moyen. Nga ndeko na so mokolo ayaka koma na so boluka nga na classe akamwa. Aomona nga te plein lokola pourtour ya stade etondi. Wapi nata nga yeyo ma mama mama nalongwa wana te. Baketanga na ekole mama. Avant koma mettre faut que na mire. Otie kai na mire otala boye. Otie lokolo na yo boye. Avant okota classe ozwi brique otie na mutu okoki etonga nsima. Oye nango ti okoti nango otie ono vandi. Soki pomba amoni asengi yango. Otikeli ye. Yesu. Mama nabeta maliko abiki. Bo ba lesheki nanga eza ya pamba. Ya bakudi. Ba changeaka nake na biki eske bapesi nga ebeba mayi ndre mécanicien. Ona bongisela nana bongisa bebebisi nga chemise. Nga nakoma mécanicien babiki na ekole. Tika boye. Nazonga classe be nazwi l'échec maintenant babiki ya kobeba. Mama na ngai ba nyonso banko eh. Okosala nde nini? Yango ekozela bango pomba. Veno pomba. Na doubla 3 fois pas doubla 3 fois. Tika boye. Kabi mais toyokanaka na ye nini? En tout cas na ekole oyo. Nakamwaka. Eh. Peka classe moko. Na B na B. Na mona be na baya. Mama. Nga na double o double. O mboka te. Congo pays te. Congo. Naza betelo masolo moko kapashi. Ya solo pena. Vie eza na ba réalité moko. Yango makambo mosusu bato basalaka eza bango te. Pourquoi olingi quartier oyo makoki na esuki wana? Asengaka kodinda te. Aya makoki te. Somo ndeko mosusu abunga bino yaka te planika boya pa na ye te bofanda ye. Place akomi se retrouver yango te. Kapage vie échange bato ba donner. Ebele. Place azalaka ndenge ashita okoboya. Oyeba te. Otali moto ndenge akoma oleli. Ozolela na place na ye. Oyo. Oyo oyo. Ah mama. Naza na bandeko mosusu namonaka bango bazalaka na ati na boka koloba po vie bato bakotaka te mais eteyanga. Kapage soki ozwi vie. Amen. Ata moto ozwaka mpe yango forme. Amen. Kokotisa moto eleka dossier motala. Ebele bakufi na makambo ya libanda koleka kati ya nzela. Malara te moto ebomi. Susi ya makambo ya libanda elati ya kokoti cimetière. Tension, tension, tension. Nga nini ya libanda ekopile nga? Nga te. Nyonso vanité. Eh yaya. Eyaki elekaka. Mama. Oyo toza nango yango wana. Nga mona kolo nga nazala na confiance na nga te. Ah. Eh ya nini? Tika boye pasteur. Nazala clair, nabombela nga te. Okopo okende lelo lobi. Mama, oyokeli yo mawa, ozangi yo. Keye na bokoma nde bayeki na yo. Tika boye. Oyo emonani kokisela nzoto. Kolingaka te dépense moko ekoleko na mayele ekota na nzoto. Ekobomisa mbango. Kolataka souci te. Amen. Zalaka nde na courage na mosala ozosala. Mbongo ekobima pesa yango raison. Soki oluli motu wana, wana makoki na ye te, tala sikoyo na mosala osalaka. Nazwaka combien natya ndambo na ekonzi emata bongo soki nazwi nakoma na niveau na ye. Kobetaka tolo tokoma na niveau nasala makambo mpe kopesa ngai nazo lokola ye. Ngai natalaka mbongo moto azwi te, natalaka se na mbongo nini nde yango. Yibaka mayele. Alobaki yango awa. Oyo azwa te koboyaka toli na ye te. Yo kaka akobeta otia azangaki. Tala boye boye. Ah, mpo na boye nde memai na danger frame kapash ah. Yo ye nga toza bato. Soki obeti lisolo moko nga naseki, seke nakotisa erreur na vie na nga, mokolo okóma na kana nayebi te na kokweya. Yokaka mpasi ya bato mawa, mpo Nzambe akimiso na badanger bamona, mpo oki susi na bango. Perte ya moto azangi yo komona yango perte makwesi bato 6 5 bazalaki na sa bokonzi na ye. Kozwa na ye elongoli bato moko 5 na pasi, bazwi vie. Komona kosepela nazwaka, baninga balelaka, nabetaka tolo, seke nalingi bato te. Boboto nakenda komitika na eglise, obake Nzambe esunga bato bazwa ya nini natyelaka bato. Ntango baka Kongola aza mabe partout, nde obelekelanga kapasi nalingaka nga ata tobebani bonga nga. Soki tobebani na union nde na comportement bonga, mpo oza na bato koede nga nde defo na nga na yina moto azanga nga. Tokobeba nozokisi nga, nasiliki no na union libela, mais kopi na yo nalingi ozwa po yango nde base kapasi. Yango nde osololi ko, pasta. Soki ozo comprendre, na yina moto azanga. Amen. Nayebi nzela pasi. Surtout yo pene oyoka. Ah, sikoyo natalaka bato, nasekaka. O kobonga ngo mpe eboyanga pamba. Namonaka mpe mbongo na valeur moko malonga te eleki nga. Yo nde oleki nyonso. Nga naleki nyonso. Nazwaka yango, nakomandaka yango selo esengo na nga. Nani so ozo comprendre, naokela yango mpe mawa te. Eza mbongo eyaki mpe sunga nga, mokolo kozala te, esili libela. Kapashi, nayebi te soki ozo comprendre nga. Nakokatie mbongo lokola ngume te, lokola godi moko te te. Nana likambo songoli boye, mbongo ezana te yango boye mpona te wana ngai te. Nalobaka nakozonga na ebonga, nateka nyonso mpoka nasima mbongo, nasala makambo na nango mposa. Nga nazalaka na te likokoto ye na ye nabomba eloko mpe souvenir. Non, nga souvenir eza nde nga mokolo nakokende souvenir nyonso nakende souvenir oza nsima na nga. Bakolelo souvenir. Ndako ozolengela kokoma, moko okufa, bakotanga yango mbango. Yo oza na morgue, bakokata mpasi nango te. Mbongo mpe bakosala nango fete oyo obaki kosala. Ozwi mbongo, bokosala fete, osombi ndako mpo ozwa lokumu, otikela soki banani. Mokolo kokende, omoni kaka ndako bazwi de baclient, bateki bana obombelaki bango ndako, bapesi bango bamiete. Oyo olingaki kosala, oboyaki mposa oma ndako, bakomi kosala yango fete, bamoneli mpasi te. Ya nini yango? Tikanga naza ta loka te, nasepe na mbongo na nga. Soki nasombi bien, soki te feti mokolo okende oke omona misu te. Afa kufa, afai na hotel. Akufa na hotel. 4 ya mbongo te, ifa asomba tere atikela nani? Ya nde kolo mbongo seka amonaki bato akotikela mabe nasisa yango na hotel. Mama, nga moko nabundi, nake naluki, naza na susi, nasomba eloko natikela bato. Nga moko nazwi mbongo na privé nga bisengo na moi na baninga mpo nasala eloko moko etikela intérêt. Parce bino mama boni boye. Kokota likambo yango, olobi eloko ya solo. Tomona ngo na bato batikala kaka wana, bandozwa commission. Yo olongo, omoni bato bayinako, bakomi koya na ndako, bana bakomi mal à l'aise. Bato bakosa komema mwana, bakomi kosaki commission, bakomi kosa kopanza bana congé, bakende mpo mwana nde bakoteka lopangu te. Yenga yenga mpe mbongo yango bakoteka, bakotinda bana ata congé Angola te. Mpe bakopesa bango mbongo bango te, mosusu 50 50. Ta mosusu basonga minerva na classe ali bozwa. Soki babomi bango 3 mois, ali botelengana. Mama, bino kuta azalaka boye te, ali bolongwa. Yo obomi nzoto na mosala onyoko, mosomba ndako, bandeko no bateki, bazwi mbongo viva. Bango okende bekala chaque jour na babar, bafungolisi baterrasse, bake bavoyage ya bibamba kosomba marchandise. Obunga te, mbongo apasi te, bakenda bavoyage moko ya bibamba ya fier sabote. Akomi bando osala batapage, akuti bato yabi te na mboka, asalisi tapage, lokumu nde mata komi apostule na mbongo na yo omonela pasi. Nde nabetaka kalki, navandaka ntina mbongo nini. Nga nde raison ya mbongo, raison ya mbongo eza nga. Mokolo kokwea, tika na kweya, oya koreconnaitre, koyeba soki nasombi ndako bien, soki mpe nasombi te, soki nazwaki te. Mama, ya nini yango? Ebomi bato trop na somba. Nana na de cercueil eza pato, eza mobulu. Biso nyonso moko. Nabai na bino mokwana te. Soki oye na mbunda na nde obina koleka bakolo. Jamais. Alo yo kolo mbunda, obini ma mabe. Yo otie na mbunda nde obina kitoko koleka biso. Tobina mabe na Congo. Mama. Biso bakolo mbunda. Naolobela polele, sala eloko oyo na biso wana. Amen. Nzambe apambola, ayoki biso. Vraiment napesi bongo te miko toza na Congo Fret Service. Congo Fret Service, hein? États-Unis. Ok. Ndeko moko boye aza na agence ne, afungolisa Kapache. Aza kote ni bato États-Unis ya barobe, bazoluka baagence te, pasta. Oh, ya solo. Makasi naluka agence États-Unis na Canada. Linga pena en tout cas. Congo Fret Service. Congo Fret Service, agence moko na États-Unis. Bazwa barobe ya ofesha. Tous les moto en États-Unis, soki oza na posa kotinda biloko to biloko ekende pa na yo. Ok. Eza na Congo Freight Service. Congo Freight Service, hein? Tout Kentucky, États-Unis. Ok. Donc baza lokola na Florence, ah. eh, na ba Ibron, Irlange, oyo na bango bayebi, Cliftonville, Louisville, soki oza na Ohio na ba Cincinnati, eh, na ba Serville kuna, donc Florence, donc nyonso kuna na state ya bino kaka boyebi, eh, na ba province ebele kuna donc eh, ah. numéro na bango mpe yango oyo eza plus 1 85 97 77 89 59. Ya mibale eza plus 1 85 97 43 37 87. Donc nakanisi boyoki wana mpenza donc bango mobimba donc mutu to aza na posa o oh, natinda eloko to eya to ekende yango wana tokobenga bato États-Unis nakata mbongo na bango makasi c'est vrai eh, agence yango bapesi bino ah, Congo Freight Service donc eh, soki bobengi ya bango mobima en tout cas on est ensemble po umela eh, napesi mpe mbote na ye moko mekano le grand mécanicien baboite hmm, mangasa wumela na bumbu avenue loya Eh, ça y est, mangasa. Eh, ayebi te ayebi ndeko wana ayebi nzambe apambola ye sans oublier vie na nga mpe ya kati donc eh, nabona ntango akomona ye kaka ate azalaka bango nyonso bazalaka eh, bien on sait jamais merci. Capage TV. Capage TV.